commissaire provincial et à police et à ville et à Kinshasa, général Kasongo Kitenge Silvano, Azali ko rappelé na ba kolomi tuka, pe ba tambisimi tuka, awa na ville ya Kinshasa ete, mibeko e pekisi na mutuka etambola sans plaque d'immatriculation awa na Kinshasa. Ezali mibeko e pesama na bakonzi pe ya likolo. E ba pesa police pona exécution ya mibeko wana. Talatina bozoko mona mituka oyo e kangami awa na commissariat provincial ya police ya ville ya Kinshasa parce que bazangi plaque d'immatriculation. Peli susu, mokonzi na biso ya polisi ya ville ya Kinshasa, azali ko rappele na ba depute, oyo ba uti ko zwa ba mituka, ete kolandisa ma masolo, ndenge ye, mokonzi na biso ya polisi ya ville ya Kinshasa, a uti ko solo na DG, ya DGI, mokonzi oyo ya contribution, a ye disi mokonzi na biso ke ba plaque ezali, ye azo zela kaka, liste, ce qui liste est commis à traiter yango en urgence à traiter dossier ya ba député en urgence pour te bazwa ba plaque mutako sabinote ba plaque ezali donc kotambola na mutuka na yo oyo ezangi plaque na ville ya Kinshasa police e kokanga yango pe bakoyana yango na fourrière ndenge bozoko mona mituka etondi awa na état major à commissariat la police ya ville ya Kinshasa pote ezangi plaque d'immatriculation.